Maman y a la marraine, papa y a la marraine, malobi bon se connecter, bon se connecter, bon kota kota, bon kota kota. Malobi ma solo e bandi. Ma solo e bandi. Ba maman y a la marraine. Malobi ni solo ni la marraine y a la lelo. Ba bonsoir, na ba oba linganga. Ba bonsoir, malobi. La marraine a za maman la binote. Allez la ba cœur. La marraine a ligné mwa sou ma kote na e. E belè a ba ami on a zan a bango. Ba misou sou libana ba zoze la. Bon mwole mtoza pemben. Ki ti se langande ba keur. Bo tonda, bo tonda. Ba komantèr e belè. Ba partage e belè. Po li solo oyo. Eza ko sunga. Li solo oyo. Eza li ko sove ba vi. Yango wala ba, ba mama langa. Bo partage. Po ba ninga ba libanda. Ba kokape e. Po zwa li solo oyo. Partagez pour baron ba telmi na porte ba mope ba mona parce que ba lobby stade ya la marena eza plein mais tant yo zo partager vidéo ba ningo ba li banda ba zo mona match ba zo landa pe match ba ye ba nani a kocha nani a kocha te partagez match ya la marena pour ba lobby stade eza ya retour ba mama ya la marena ba bonsoir ba bonsoir ba bonsoir ba bonsoir la bino. Ba bonsoir et belé, ba bonsoir, ba bonsoir, ba bonsoir. Ba maman y a la marraine. Donc, bo lelo dimanche, non, teki église. Na bi non, la kon souk sa boete, il faut payer la souk sa na ba o yangai. Malgré grippe, ezo beta beta, mais grippe. On va kuna, au nom de Jésus. Ba maman y a la marraine, li solo ni na en amo lelo. Li solo na en amo lelo, ezali a tonton la biso. Tonton la biso abandaki ko vanda na poto awa. Tonton la biso abandaki ko vanda la kata mikili awa bande konanga. Sikoyo eye ko sala mandenge nini. Tonton la biso loko la se azwa ki nationalité, tonton Pierre. Loko la se azwa ki nationalité, bande kwa ye ko si manzela ke na kisasa. Tan wa ke na kisasa abengi mwa sina lobi. Ah, to tante tante, yon bika ba poto on tozo umela. Ba distraction la poto za rate, ba vipe za rapenzate. Nous avons dit que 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 nous avons dit tonton Pierre avons dit que Henriette. Tonton Pierre a dit que la Congo. Avons dit que nous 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 avons Bana si ba kolaki. Ba si bina mwonde la ba zongi na bango o Kongo. Mwa la bango li boso azalaki na 21, akuma ki na 22 ans. Oya landi azalaki na, oya li boso 22 ans, oya landi azalaki na 20 ans. Lokwa bana ba banda otanga tanga la ba ekole ya ba misika misika ba otanga. Mwonsu banda otanga na Bruxelles, mwonsu azo tanga na Londres. Bango ba baki bonto zonga ato bando ya pe poto bana pe ba bando ya Kongo. Bandeko, tonton la biso Pierre na mwa sine Ariette ba komi na Kongo. Yango la marraine na zoe bisa bino binzambi nzambi. Bo keba na ba eglise ya binzambi nzambi. Bo keba na ba eglise. O, oh, na kendeki na eglise balongo linga nyo kala nzoto. Na kendeki na eglise balongo linga li gordo. Na kende, ba mama ba papa bo keba na ba eglise wana. Eza ba eglise weza na makambwe bele. Bo keba. Po lelo, batu bakoma na bango kaka model wana. Soka yoki kaka o, balongo laka elo kwa mbangu wa kei. Ba mama bo keba. Sikoyo, papa Pierre, basi minzela na mwasi ne mama Ariette, basi installe la Congo. Lea basi installe, ale, moutu mwa kwa yeko te ya bango nanda. Moutu wana le ratei bango, bango pe, ba yoki ba te ya wana. Bako mwa ke l'église wa. Eglise mwa mba kena eglise mwa ya mama kamwebele. Eglise yu moko bizarre. Ba kota l'église wana bako mwa kokene, bako mwa kokene, bako mwa kokene. Ba neko, so ki pasteur er mwa azote ya ba robe mwa ya ba noir blou mwa bizarre. Ba kota l'église. Ko kota ba koti l'église, na e bandeli. Ba bandaki komo na ngo église. Tangu ba bandi ko mesana, ba komo kota na mozindo, e komi ko bongwana. E komi siko etap sir etap. Etap nini ba neko nanga. Ba komi ko ebisa bango, ye mo pasteur ayeko benga ye papa Pierre, alobi na papa Pierre, papa Pierre ne rozali boye, so oza na besoin, okoma na mbongo e bele, li solo na o beta o, ele kaki na papa Molière, e si ele kaki na papa Molière. So oza na besoin, okoma na mbongo e bele,
okoma lisusu plus koleka ndenge zawana biso awe za makambu ya ba sacrifice nde papa Pierre atali lokola saki taki alobi na la chwate tondi maka ba sacrifice mais erosera nini il faut moi si na yo pe o initier il faut moi si pa kota papa Pierre pa zongi asololi na mwasi na ye tango asololi na mwasi na lobi ndenge za boye tala pasteur ayebisinga boye tokokoma boye il faut yo po kota na makamunanga comme ça le tokano sala ba prière nzela moko moi si patali ameki ko hésiter moi ça ndimi bande kolea moi ça ndimi bangona ba koti na église wala ba koti na mosindo si ko yo pasteur ayebo yebisa moi ça lobi yo ndengo zaliawa okoyebisa okobenga omoni ba lenki no mi bale o ba vanda ke pa na yo oyo tangisa ka classe yebisa bango za bien te bale ki no ba memo na hôpital biso na hôpital campus kuna tozala kana siège na biso si ko le bale ki no ba memo na hôpital biso tozala ba condition oyo tokopesa ba condition wana bale ki na yo ba kokisa yango so ba kokisi yango yo moko komona bande ko langa na zoe sabino bola ndali solo po eza mulaite mama la biso Ariette aya yebisi ba leki na ye botala niveau ya mutu soka komi ko collaborer na Satan soki muta komi ko yokana na Satan oza na suna motema ya batu te o komi na motema ya libanga ayebisi pe ba leki na ye ona za bien te linu na soka bien te ko soa taxi ko ketika na hôpital ba leki ne ba mbi ba le ba zu voiture mbangu taxi ba mbi ya na ba o ti na hôpital wana ya campus tango bakomi kuna yaya za bien te na kata hôpital baleki nanga lokwa na mema kibino na moni boyoki nza wala na kati ya hôpital ya campus wana ba chiele siko na chambre na bango oyo ya bango batu ya monde wana ba bimise le $20 balobi zwa $20 oyo pesa yango baleki na yo so ba sombi biloko ba lie na $20 yeba ke to sui bango esili bandeko ba leki pe yaya bengi bango bozwa $20 bozo mabilo wa kolia bandeko nanga nzoka ba leki bazaki deja na ba 1000 francs na bango bazwi ba mbongo na bango basombeli ba mapa bayokani a $20 e fanda nango to depasa ngo ata mukolo mosusu me van bazwi ba mbongo na bango ba 1000 francs basombeli na bango ba mapa na bango ba lie kuna bazozela yaya sikwa komi ko benga bango bongo bosombeli biloko kolia bolie te yo a bombe yaya, tout est bolia ma part. Il fallait bolia bien la pièce de $20, vous allez à karate. Oh, mais yaya, yo so tungi sa biso poan. Si to lia na biso, mais est-ce que vous dépensez mon nom à la pièce de l'eau? Mais yaya, yo za la passe à malade. Yo pesi biso mon nom à to lia. Oh, ma nom comprendre le bino te? Kouli, pandeko, balé qui va comme mon amour bizarre. Ok, yaya, kouna va so compter les minutes. Minute est coulé. Ba yebise nenge minute ekule se fini. Po soki ba leki na yo, ba liaki mbongo oyo, to lingaki tomo na bango na miwa. Miwa ona yebisa ka bino ya bless o ya porte de la chapelle. Po na zo la musa bino toujours. Ba ndeko na ba leki ba lia $20. Lo sambo ya verite. Nzamba boy ba leki ba lia $20. Yaya place azalaki ba ABC lokola minute ekule yonde ololeka na place ba leki yaya sengi ba pardon ba lobi awa biso to limbi sarate awa ozala droit ya erreur te oza pe na droit ya pardon te awa ezali pampa ça passe ça coule bande konanga yaya zongi wana moteme baby yaya komi enemi ba leki azongi na ndako azali shumalamu te bande konanga yaya komi kobela bande ona maladi ebeti yaya maladi elongo ya lukuta ekomi ya solo pona zotalisa bino binzambi ya kokota bande konanga yaya sante ezalaka shumalamu te mama Ariette nzoto maladi akomi kutu kopropose bango eske na pesa bino atabana nanga balobi non obiso tozaki nango besoin ezaki ba leki bande konanga mama Ariette sante malamu te mama Ariette asuki wapi mama Ariette akufi tango mama Ariette akufi mobali ne siko bayebise balobi bon ndenge eza koye mama Ariette aza na kati ya morgue sikoyo biso tozoblige tosala bamakambo na biso ba incartation na kati ya morgue wana bande konanga baye kokende ye mobali ne papa Pierre aye na basali na ye ya ternebre wana me na miso bato baobenga bango basali na nkolo
Aye na bango, bako miwana, bako ti fami ariete na nini, na hôpital, na mort. Oh non, biso to yawa, to zala posa, yora mobile. Basa la nzambo, bala posa, basa la ba prière, po mwasi na zo la mukaka, le lo o. Mwasi zo la muka, mwasi zo la muka. Po zo mwola ba miracle, nenge zo salama, mwasi zo la muka. Bandeko, mama ya mwasi a tele, lobi me papa. Loko la yo lobi, ozala ba pasteur, no ba o la msa mwasi. Kende po la msa mwasi ango. Bande kona nga ba e bakoti na hôpital. Tango bakoti na kata morgue wana ba bendi kor. Mwa tinel moko. Ba pasteur wana ba exige mobali abima na mwasi na e. Nenge mwasi aza ya okufa. Bande kona nga abima na mwasi nenge mwasi aza ya okufa. Mobali pekuna alongoli bilamba akomi kosala ba incantation ba sengi. Bande kona nga pe ba vani libana ba lobi non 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 non. Bande bakota ki to omo na mwo kler te. Bande kona nga baya bakota boe bakuta skandal. Ba kanga papa Pierre on bitumba. Bitumba na kata hôpital ba bête na ba pasteur. Ba bête na papa Pierre. Ba kangi papa Pierre. Papa Pierre amoni sukoyo moyen ko wanga les ali souste. Papa Pierre abandi ko ba vérité. Oh église na kota kyoyo. Tala ndenge ba exige kinga. Tala makambo basali singa. Tala po balobi moi si na ngai azane loko moko eza kati na e. Il faut na récupérer loko wana. Loko le loko wana e resistaki ko boma ba le kité. Ye il faut récupérer yango. Ya mwana il fallait ba incantation yo soit salama. Bande konanga. Nyo so wana na zo lingana memi bino na solo oyo. Po na kotali sabino ba binzambi nzambi oyo to zo kota. Tango zo ke na église banda ko luka place nini yo zo kende place nini yo zo mema molimo na yo place nini yo zo mema bozo abo ozo kende bozo abo moi bande konanga bisika bisuso batu bazo kende lo eza bisika ya nkufa tala papa Pierre na mwasi na ye botala lelo ndenge papa Pierre aye ko perdre mwasi na ye likolo binzambi nzambi eza na ba eglise mususu bozo kota bozo yeba te. Surtout biso ba mama. Surtout biso ba mama ba papa nga likutu te. Oko ke l'église mususu comme yo ba olongola o nyoka na nzoto. Oko ke l'église mususu comme yo ba olongola ligodo na nzoto. Oko ke l'église mususu comme yo mama la mukaka ba airboy po sala ka makambu boy. Ba ndeko na to sosola. To komo ke na mama ya suka. Mama oyo ba makambu eza ko bima ya ndenge na ndenge. Mama oyo ténèbres vandi na mokilio vous ne pouvez pas imaginer. Bato nzambe bakomi mukie, bato ya mabende bakomi ebele. Ya mwana bandeko nanga tolinga to sala keba. To sala keba bandeko nanga. Soki to sala keba te, to bana ko kwela toujours na ba piège oyo, tango so kote na piège wana, moye o regile lisusu ezate. Ya mwana ba mama ba papa to sala keba. La marée la sola yeli bino li solo oyo. Parce que zali li solo oyo etambola. Mokili mobima. Etalama. Oyo lelo na yeli bino li solo. Pour la faire comprendre bino. Pour li solo mouta meme li nga ngo. Kamaradi ya papa Pierre. Alo bi la marée na. Na yoka ki obete ki ma solo. Tala li solo oyo eleka. Ti e pa ya papa Molière. Eh? Bande konama tosa la keba. Tosa la beglisi msou tosa koyoka lelo. Bako mi ko bimi sabatu bilo kona banzoto. Elo nini bako bimisa yo na nzoto. Mama, elo nini bako bimisa yo na nzoto. Ozwi nzoto na yo ke otiki, bako miko bimisa yo serpa na nzoto. Serpa wakote la kiyo wapi. Yo kanisi ba zolo ngolo serpa. Oya zolo ngolo serpa wana, yene mta zo koti sa yo su serpa. Mama, ba zolo ngolo li godo. Oya longolo li godo wana, yene mta zo koti so ya mo. Li godo ba longolo e uti wapi. Ce qui est belé l'inzambé na yo na vérité. A kosa le lo délivrance a olongolo li gordo te. Po délivrance e monana. Il faut qu'on moni ba longolo li gordo na nzoto. Ba mama, tozo kende wapi le lo. Tozo kende wapi. Ba mama e belé bo komi komi tika. Oke okay, ibongo, okomi na yo fana. Ya mtu wana za olongolo ba magordo na nzoto. Okomi na yo fana. Ya mtu wana za olongolo ba nyoka na nzoto. Lobi lobi kuno komo kwela e. Ba mama to sala keba. To sala keba ba mama ya la marena. To sala keba ba mama. To yeba bisika ni toko kiko kene ko sambela. Na bisika ni toko kiko kene ko sambela te. To luka bisika oyo verite za ebele. Ke toba na kokota na ba mozindo. To evite makama ba profesi.
Oh, na keneke ba bikula kinga. Oh, na keneke ba sala kinga boy. Si tu m'en ba kubikula wana. Bako bikula wana, eza ma kamboyo, eza ko detui ba fami. Eza ko detui ma bota. Lelo ba parent. O bengi si mwana no outi Congo. Mwana ye na poto. Lobi lobi mwana komi ndoki. Maman na yo, o longoli si na Congo. Aye na poto. Lobi lobi mama komi ndoki. Ba ma ba lezo koufe bele na poto. Oh, mobali na yon ndoki. Oh, bana no bandoki. Nyo so wana nini, likolo ya beglise ya ba, oyo, oyo ya molimo. Yaza na molimo ya ukanga batu bandoki. Bongo ye, kindoki yazo kanga batu. Yesu alobaki na yepo na batu wa mabe. Na sila komona te Yesu alobi na yepo na batu wa malamu. Poso ki Yesu ayaki po na batu wa malamu. Bongo siko kusala wana mokili, alinga sala tina nini. Yesu ayaki po na bandoki. Yesu aye ki pona bato a manji. Yesu aye ki pona bato a lukuta. Yesu aye ki pona bato a mabe. Si koyo biso tozo boya ba ndoki pembeni na biso. Eh la zandoki. Eh si koyo bonzambe na yo. Eko sunga ndoki wana ndenge ni. Bonzambe na yo. Eko sunga bato ya mabe ndenge ni. Po mwana ya nzambe abanga ke lo te. Mwana ya nzambe ya banga ka ndoki te. Ndoki ndako banga yo. Parce que nous avons la sama kolona yo. Tant que prière na veza la motuya. Mais na église, bazolo bana yo. Eh azandoki, ki maye, akolia yo. Bon, c'est quoi Seigneur Jésus Christ? Aya ki pona batu wana te? So aya ki pona biso batu malamu? Seigneur Jésus Christ alinga vana na mokilio te. Alinga ki jama bota ma na mokilio yo. Poso ki mokile seki na mo malamu. Aya ko lukanyi. Aya ki pona batu amabe. Po bato mabe wana pe, ba luka elongi ya tata na ye. Bato mabe wana pe, ba bongo wana. Sikoyo lelo, ba tata ebele, bazo boya bana na bango, bazo songsa bana na bakongo, bana bazo songa na bakongo, o mwana zandoki. Siko mwana zandoki, ofere fule mwana, mwana se retrouve na Congo. Bandeko, seke ba oba zana Congo, ba mwande ba yambara bandoki. Yondo kabwani nandoki, po na poto ki ndoke zate, bandeko to sosolaka. O egiza molimo. O boye. Fo sambe la nzambe oyo na ndenga verite. Sambe la nzambe la ndenga bosolo. Nzamba ko fungula yo misu. Nzamba ko lakisa o de choses cachées. Nzamba ko lakisa o na makambo yo kana ki ko yebate. So ke ina Jérémie 33 toi. O royo moko komo na ndenga nzamba zolo ba invoque moi. Je te répondrai et je te montrerai des grandes choses et des choses secrètes que tu ne connais pas. Alobi no teke o, nenge zali wana, na ko bimisa yon guma na libumu. E, na ko longola o likoro do, e, na jame. Eske nzamba kangin doki wana? Na ko tali so na makambo o yon dimakite. Makambo o eza makambo, eza ba revelasyon. Pota un nzamba zo revele yo, se ka sa kondane, o deje ya mabe o kaye koye la yo. Ba mama, atana mwa muke ya biblo yo, to so yeba. Ya mwana ba ndeko basi, to zala prudent. To yeba bistreli to koko chama kolo. Tala papa Pierre na mama Ariette. Lelo ba se retrouve na merde. Mama Ariette a lala koufa. Papa Pierre lelo se retrouve na baboloko. Famille mama Ariette kangisa mobali. Pona nini binza binza bia kokota. Ba mama boza na ko sosola ebele. Boza na mayele ebele. Lelo mama na mama kwa benga lo bila marena. Eza l'église moko tozo kende. Il paraît l'église ba komo longo na batu ba nyoka na nzoto. Il paraît ezali soki na Saint-Denis. Na boy na ko kene mosika na boy na memangamu. Eza soki na Saint-Denis. Ba lo ngola batu ba nyoka na nzoto na ba magoroto. Bandeko, bokeba. Na poto zambe za la kana mosika. Yo so bona zamba ya poto la ba nyoka. Mosko yo nyoka so bimona nzoto zo uta. Sege yo komi na zamba na nzoto na. Sege zamba ya kongwe la ndaki yo. Siko nyoka na so ba bimisi ba ochaiwa. Ale ba bengi ba toba ba kanga ba nyoka ba kena nyoka. Il faut retourner avant moi. Nyoka wa bolongo linga na nzoto ba ochaye wapi. Hein? Bon mona ke biloko na ba biloko ba magie. Ba mama bozala na losambo. Pourquoi boza ba aveugle? Bon fungola misu ba papa. Hein? OK, ikuna ba komi ko santi sa mwana. Mwana banda banda ko santi. Mwana santi mpuku. Mwana santi muselekete. Mwana santi mpese. Bande konanga bozo kende wapi? Eh, oh, ba olongo la mwana na kindoki. Kindoki nini ba olongo la mwana? Bo sosola. Kaba mtu wa sosola biloko wana, yende majistia mune, yende ndoki mune. Ya mwana ba ndeko langa bo sosola. Bo partaje video olu. Ba mama langa ba benga ba solila. Ba lobi la marena.
Ba komi ko kanabana na biso ba ndoki neglise. Mwana na nga banda banda ki ko sad. Mwana sandi mpuku. Mwana sandi mouselekete. Mwana sandi mpese. Na lobite. Oeza sou normal te. Mwana liya al sou malamu te. Mwana koma ko konda. Bota la nifou. Nifou to zo kende. Boke ba na binzambi nzambi. Boke ba na binzambi nzambi. Kamata Bible na ufungola sambela. Tuna nzambe. Esika nino koi ko kende. Tuna nzambe na yo. Porti nina koi ko lakisa yo. Po beta. Oba noku misae. Tuna nzambe ba mama. Mungongo pezate lelo na bakepo. Message na zalaki na mole lelo ya ngowana. Mama Josephine Kongolo Kota Landa. Mama Feza Akustik. Mama Soleza ya Bino. Ba mama na nga bo Kota Bolanda. Balobi je la bouche ya la marena. Panzali solo oyo. Ana bosa li tele ki na nga na linga mingi Josanne Mondele. Bo panzali solo oyo. Frida Bachar. Moi si ya Miguel nakata Brittany. Bo partage li solo oyo. Ana pesi li solo na batu nyoso. Na bosa li te Jean Dongala. Papa ya bana balobi MPDG nakata Paris. Partage li solo oyo. Na bosa li te Willy Maluka ya la marena. Willy Maluka, partagez le solo hold. Et puis, na bosa li te, Bijou Gidari, à la marena, leki na nga moko, partagez le solo oyo. Et puis, li sousou, ba ami tout ba zola, na nga bo partagez, na zasou ki na plus de 5,000. Na lingi ba partagez le kata ba 4,000. Bo partagez. Yango la marena na zolo ba ke, bo za ebele, na kata stade, me bo lingi ko partagez, match te. Ba o bazala libanda, ba na posa pe batala ba yoka. Ba ndeko na nga bon partager ba match. Ezate ba ndonga nzama ki pona za pemene ala marena, na yoka ngonga moko te. Nga ina linga ba egoiste te. Na lingi ba ambia ba egoiste te. Toza la biso yo soba na nzambe. Ta ngonga na zoye la bino ma solo, bino pe bozo partager ngo. Po ba o ba libanda, bazala pe sove. Mati mikeka ya la marena na kata Bruxelles. Partager parce que vous avez partagé la télé. Donc, na bosalité, Doudou Makoso, Doudou Basoko, na kati ya Londres, Doudou ya la marena, balobi mwa sembinga, partagez la marena ma solo oyo, Doudou Basoko na kati ya Londres, na bosalité, Serge Moupepe, balobi se mec ya la marena, bo partagez ma solo oyo, eza ma solo, eza motuya. Ezo la mousa biso, ezo fungo la biso. Ba mama to la mouka. To komi na mouma ya suka. Tozo kende wapi ba mama. Tozo kende wapi ba mama ya la marena. Ah, ya Nelly Mosey. Balobi poto la poto mosiki. Poto la poto. Balobi ba ya Nelly Mosey yaya. Mama presidente. Partage ma solo oyo. Et puis li sousou. Balobi le 27 janvier. Ezali anniversaire ya prophète Germain Lema. Balobi eza ya koine la kata Bruxelles. Na bosa ni pete, chacha dokolo leke ala marena. Bo partaje ma solo oyo. A Chantal Bola leke ala marena. Ya yo ba bizu ya ngoana. E puis li susu, na bosa ni te, ba mama na ngay kane na lula bino. Pardon? Ata les 12 disciples, ba lobi mosiki ala marena. Mosiki monene ala marena. Bo partaje ma solo oyo. Ba mama na lula bino, nenge bino pe bo lula la marena. To lula na, a bientôt. Scotch. À bientôt, ma maman.